Chama Lukonde bino boyaki bolobi bokotonga place onzoto Lumumba koya bosali biso ba fantaisie ba mangongo lokola congolais aka muta mangongo ba pesi mbongo ya ko poser fleur nengala uta ko lekala wana l'échanger na moni loko bosali te eri abomi batu na poison alena yoyo ya bana tout se paie ici oyo lonaki nde okobu soki lelo batiki yo c'est-à-dire état de droit ebebi yo oza exemple ya état de droit biso toboyi yo Chilombo tala ndenge yo bomi Congo. Papa il essaie comment on le baquet bango la mère là innocent ayiba te mais toi qu'il y a une élection ah ouais il va qu'on bimi kala mingi te pas même une semaine toi c'est peuple ni et la campagne de ça là campagne poto yo candidat de bondisa poto kala c'est ali toko le banini woto bunda to bunda pour vous face à boy notre frère hein. Merci na bino bato bozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwalelo na ezui ezali bongo branche moko oyo totia na océan du Congo bisika oyo totiaka litono na nzete po ete tobenga yango malamu bandiko balandi ya ezui lelo ezali bongo sombele suka bisanga pamba te makambo mazali maike na République démocratique du Congo tokokende bisika oyo toanalizaka kasi na ezui togangaka lokola peuple congolais tonelaka tolobaka totombolaka mongongo pe tongangaka tina suka po ete bato bayoka pe tozali koboyama emanso oyo ezali kosalama na République démocratique du Congo na yango bandeko balandi ya ezui mbote ekomela bino bisika biso ezwami bino pe baabonye na biso ya océan du Congo bino bato vraiment bozali kosabone massivement bokontinue kosabone massivement nzambe akozanga te kopambola bino pe na bino bato bozwaka libako ya kolanda émission du début jusqu'à la fin kotala kolaike kopartage basuggestion bajean mpe bacommentaire na bino tika nzambe alola apambola bino bandeko balandi bosabone massivement na chaîne na bino ya libération bokozalaka de cité botala émission du début jusqu'à la fin pour la contribution ya libération ya République démocratique du Congo tozali bongo na opération Jeanne d'Arc tozali bongo na opération Sauvons le Congo bandeko balandi tobunde tumba bandeko langai tozali kokende malembe na 2021 na 2022 plutôt boyebi ete na mois ya janvier bandeko langa makambo mazalaka baike le 4 janvier ezali bongo fête ya ba martyrs de l'indépendance oyo babundaka le 4 janvier 1959 oyo bisika ba koko na biso ba patriarche na biso basalaka likambo na bango pona kobunda pona koboya bonyokoli oyo ba belge babandaka kokata baboko babandaka konyoko biso babandaka kosala biso mabe bakoko ba biso ba patriarche ba biso batelemelaka yango balobi ete makambo wana ekoki lisusu kosalama te boni bozwi biso na bowumbu tosali na bino misala mpe boza kobeta biso fimbo bwali kokata biso maboko tolingi likambo wana te na banzi bandeko balandi boyebi ete likolo ya lipanda emema bongo bato baike bandeko langai tango nyonso bato babelelaka oyo moni na 60 bato batombolaka mongongo bayembi babini indépendance chacha bandeko na ngai kasi ebandaka wapi etumba oyo biso tokobunda lelo ezali bongo na bato babundaka yango batie mwa etape basuki oyo balandaki mpena biso toali kolanda kasi tokolinga nini na place oyo tokoanalyse tokoloba mwa ndenge po te toanalyse me awa ezali ezui bisiko na panzaka bisiko na betaka bisiko na sasaka bisiko na tumbaka bandeko na ngai nini ekoleka la République démocratique du Congo bandeko na ngai bakongolais tokobonga bandeko na ngai lelo bato bayiki bakomona ete natie biloko na matoi pamba te oyo nakoyoka
oyo ekoleka sikoyo ezali bongo komatisa nkanda pe mafuta pamba te na bomoni makambo oyo biso tokoyoka na bomoni makambo oyo biso tokolanda bandeko na ngai moya kotiango na bilili te po eza pasi kasi na kolanda yango boye en direct pe koya koyebisaka bino ekoleka mwa malamu. Merci na yo Juka M na France le number 1 océan de la presse congolaise na botindela biso mwa babiloko oyo kobanda kosunga biso mwa oyo kokota biso pe tokoyebisa na bato bandeko na ngai. Le 4 janvier 1959 tokosala yango émission mobimba na banzi wana tokokutana bana nzezalando ba famille ba mama Justine Kasavubu tokoluka bana ya mpolo kito tokoluka bato bayike o baleka kala pe tokopusana na le 17 janvier tokokenda le 18 pour la musée tokotambola bisika ebele pe tokokende tina kobeta lisolo ya indépendance bandeko nanga pona bokundoli kaka ete boyeba ete bandeko babiso ba oyo bakufa esengeli ba mémoire na bango totombola kayango la tango nyonso ezui ezali kokota ezui ezali koloba Félix Lazali koyebisa bino tango yoso kazali mobomi ya République démocratique du Congo matondo la bino babena Kasai matondo la bino ndenge botelemi bolobi ba oyo batikali konzima ye bazali bato ya maboma wana ezali ngai te ba video kotambola pe koloba bandeko bato bagangi balobi tolingaki ye tolobaki totombola ye tolobaki tochela ye kasi boni tokoye kochela moto ya bwe makambo ndeko nanga na kozongisa mo ba video ba oyo leka kala mena koloba mo ezui pe na kokende kule bisika to analyser ba poe makambo na kobeta no ezui bandeko na ngai pona nini pe motema ya mabebo yango laza koyebisa bino boza penza na makoki ya ko soutenir océan de la presse oya bino na chaîne na bino ya Libération pamba te na yaka koyebisa bino ete nzamba boya Félix Utali Bango alakisa modèle ya Félix moto moindo la moto moindo la miso moindo na nzoto bobimba. Cela veut dire que tous les trois partis à Félix ezali bongo moindo. Félix a koyede ba kongomanité, Félix a kosala bolamu na Congo te, plutôt Félix akoloka pona koluka kosala bolamu botala bino moko likambo ekolekela biso lelo na Belgique bandeko na ngai ba Belgique ba boma plus de 10 millions congolais ba Belgique ba boma plus de 10 millions congolais tango ba ko beta banoko ba ko kata misapi ba ko kata maboko kabuya l'homme puissant. On ne change pas l'équipe qui gagne mais kana nous kobongisa moi bipai na bipai pamba to ebiete maso oyo makotaka esala ka moi passe na nzela ya kotala ba norme ya YouTube esengeli bisika nyoso moi bikukeza ya kokangama poite sengo ya baninga ekota tebe bisape mosala ya baninga bandeko balandi ezu yangwana bino boyebi ete banoko bakolo babomi baboma plus de 10 millions congolais mais bandeko na ngai na investigation ya kokende kosala koluka kolandela ndenge tozali boye bakolo baza na plus de 62 crânes ndeko na nga ezalaki bikekote ngana ke ko vérifier ya solo baza na biloko bebiso bazali na mikanda bazali na biloko bayike o bazali kokende koluka mais bazali na 62 crânes à part biloko o ya Lumumba o bazolinga koya nango ndetala babomba yango babomba bikeko babomba biloko pe babatela ba crâne wana ya bato bango baboma 62 si je me trompe pas bandeko langa yango wana nde bango bazali koya kozongisa na babuku na biloko na makambo mabiso iso bayike kasi eloko moko tomekana lukoloba na bandeko banga boni roi utaka koloba la mikolo mileki alobi yako ekosenga bakongomani pardon te o bandeko balandi osasi obomi obotoli ozwi biloko bya bango bozwi o bino bolingaki bozwa bakanisaki mpe ta mosu puissance na pouvoir bango bakokende yango mpo bakoba banzambe mais hélas bango bazwi yango te mais tala ye oyo alobaki ekosenga pardon te lelo akomi kokota na nkuku bandeko na nga likambo na banzi molongo momba boyebi yango bato ya molongo mobimba bakondana ba Belge France condamna Europe mobimba Belgique il fallait foutre biso 36 milliards bandeko na nga lolenge moko na Uganda elingaki foutre biso 10 milliards si je me trompe pas Félix alobi te mbongo na boko pesa te bo pesa nga moko la kuku tala liwa Félix alingi koyeba te place nini misolo ya Congo ezali place nini procès moko ya Congo ekatama po ete tofuta misolo siko Belgique abandi kokende na Félix kosolola po ete baya kopesa 4 milliards bapanza yango kaka bongo mais likambo ya motune ezali soki toleki la camp riche bandeko na nga yo conseiller ya Félix ona kotango mikolo mizali koya
ozaka na lemba nakotanga yo mpo yo moto okende kokenda Sankuru kolinga likambo ya Lumumba eza lokwa théâtre NOL likambo ya Lumumba eza ya nation. Il est héros national, héros ya République démocratique du Congo, aza héros ya Sankuru te, aza héros ya banda na ye te. Likambo kuta Lumumba biso banda Lumumba so tokoboma na so bakia nango mabe parce que likambo ya Lumumba mbango oyo esengeli bafuta ya Lumumba eza mbango oyo ekoyede nation ekoyede ka bafamille na ye te. 36 milliards, nous avons besoin de ça pour ezonga la nation. Baboma Lumumba, hein? Baboma Lumumba, koboma babomi Lumumba bino so boyebi yango. Si je trompe quand c'est en 1961 to babomi Lumumba après indépendance Lumumba kufi mwana muke babomi ebandeko nanga ezui oyo eza koloba po ete ngai na ototelema opération Jeanne d'Arc, opération Sauve le Congo. Botala ndenge Congo ezobeba, botala ndenge Congo elingi ekoma ya COP. Bandeko na nga tosufle mwa moke mpo mingi ya koloba ezali tia nanu video oyo ya bato ya UDPS boni balobaki kala nakolela la bango mpe tokokele progressivement totala bisika bakomi abomi bato na poison alena yoyo ya bana tout ce pays ici oyo lonaki nde okobu soki lelo batiki yo c'est-à-dire état de droit ebebi yo oza exemple ya état de droit kufa kuna nzambe amona yo azwa ko nani satan azwa nani mpema na yo yanga mpe asi akufa amena laisse reposer en Dieu. biso toboyi yo Chilombo etala ndenge yo bomi Congo biso toboyi yo yo oyo etala ndenge yo bomi otala ndenge yo komi zoba lelo Chilombo etala ndenge yo komi tala ndenge lelo yo Chilombo etala ndenge yo komi zoba bandeko ezui bandeko nanga bino moko bomoni wana moto akolela alobi tolobaki nini soki obimisi ye nini ekosalamela biso toyoka réponse ya Chilombo oyo abomi Congo ebongo tozonga. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Je continue à croire que Vital Kamerhe est non seulement quelqu'un de sérieux, de correct, mais en plus quelqu'un dont la République a besoin. Grâce à son intelligence, grâce à son expérience. Et je suis convaincu qu'il jouera à nouveau un rôle dans ce pays. Bandeko balandi wana boyoki réponse ya mukwa ntombolo fachibe wala bile moko boyoki oyo bato baye balobi akomi fachi limbondo JDK fachi limbondo. Bandeko nanga bakosolola lelo baya kozongisa biloko na nkukuki la me plus 49 bokila lokondo fampe kato na plus 49 la chabia nanga. Oh non toboya yango. Il faut procès salama. Comment bango bazoboya procès mais bango bazali kondima baya kozongisa biloko na nkuku te babomaki aux yeux de tout le monde bazobeta banoko fimbu Lumumba ya gangi Lumumba kufa ye moko te famille okito bazobela bino ya polo batu nyonso oyo bozalaka na yebi ete na kati ya bango bakokaki kozala 12 bato bazopese mpo na makambo oyo etikali 2 yango bazolinga baboma bango nyonso po ete histoire esila ebunga me nzambe alingaka na ye bokosi te nzakomba folange itungia bakulaka losako ekinyo nzakomba folange itungia tala oseya ye wana ye petite fille de Lumumba auta wapi nulle part no océan du Congo ye wana ye paloba kaka atombola ganga la tina ya makambo oyo eleka la République démocratique du Congo atana leki bakobimisa race mususu oyo ekoya eko revendiquer ba droit bandeko na ngai tomi kosate nous avons le droit ya kobundisa ba belge esengeli justice salama mais aujourd'hui ceux toke na camp riche batonga te sama lukonde bino boyaki bolobi bokotonga place nzoto Lumumba ekoya bosali biso ba fantaisie ba mangongo lokola congolais azaka muta mangongo ba pesi yo mbongo ya ko poser fleur nenga la uta ko lekala wana l'échangeur
na moni eloko bosali te. Supposons le 17 lokola roi nyanga ya 4 azolinga koya na Congo. Il ne mérite pas de benga roi parce qu'il est assassin. Alors ko senga te bango babo injustice mais azoya ko senga pardon pa banane nanda kwa Félix. Azo que le conseil est-ce que Félix toi tu as le droit ya ko zwa biloko na République démocratique du Congo comment zo tombe dans la malédiction boy. Dieu t'a haï ozo sala kama kama mabe tala batu nyonso onzamba boya ka bango. Sors de bango ezala nini? Hein? Nazali ko pesa oni sese ya bana ya mapasa kati na libumu ya Rebeka. Hein? Oyebi histoire wana nzamba boyaki lipasa moko uta libumu. Ezaou nzamba boyaki ye. Sori ezaou ezanini. Sori na ye ezalaka nini. Tina naissance Jacob azo kangaye. Tina naissance Jacob azo kangaye. Na kati ya libuma mama Jacob azo bundisa ye azo longa ye. Titango bazo ekobima na mokili Jacob azo lotesa des nations. Ndekolanga. Keba yo za la nation nini. Oza na nation ya Esaou. Toza la nation Jacob. Keba ndekolanga yi. Keba. Kolanda Félix temi balo botikali. Bokeba parce que biloko périr na ye loko. On ne peut pas accepter biloko yozo sala. Nation congolaise eza nation na yote. Pondelo oyo bokei boyokani bitambola tambola na yo wana oyokani na bango bango ba paye otamboli balobi na oke biso toza na posa Congo eza na biso Congo tonda minéré Congo eza bien Congo eza na biloko bio biloko wana biso tozwa po eza la mendele biloko boliaka bandeko langa na ndenga mabete 3 jours biloko eboti non ça se fait jamais ma maladie na Congo babeye na biso eza bio safu na biso ekosala 50 ans kolia yango bu mais ya bango babwaki lelo tomate ebimi ta yango monene bato bakoyaka belubela malade ezoya po biloko na bango nyonso bazotiaka bakisi donc bango baana eloko ya bio te mais siko problème na biso ezali quand on condamne bango moko mpe batali bakondamne mais comment 36 milliards wana soki na mboka eza mbongo ebele et de Congo to industrialiser yango bana lumumba bazui parti ba congolais pe bazui parti mais yo siko lingo lia yango lolende boke na ba conseiller na bo saka na mbongo Congo moi ça zo filmer azo la kisabiso mbongo alobi oh il fait chaud les États-Unis mbongo obozolia conseiller okoma kambebo rose tango zo tanga Franklin ngana zo yebisa prison okolia bi peshanguba awa toko kanga bino bokoyoka poto la bino wana ngai parce que bientôt les enfants de Lumumba bana ya Mvuluzi bana na Bilaka tala totele mito zingi bino kala te alimete kopela po Congo nyonso eza la pitolo bande konanga kabu ya l'homme puissant eza ezui awa to analyse kate awa to beta kato sasaka ale moloto ajua Carole na yene ezui tchela bango na sima ya ba video oyo nini IDPS ezolo balelo bongo tozonga la biso papa il essaie bakoma kolobake bango caméra là innocent ayiba te mais toi qu'il y a une élection awa wili bakonga bimi kala mingi te pas même une semaine toi ce peuple ni et la campagne to sala campagne koto yo cancer de bondisa koto kala Césali toko loba nini woto bunda to bunda pour vous face boy de ton frère papa. Bonjour papa. Tout ça bien été. En tout cas, tout ça déçu. En tout cas, président. Donc tout ça déçu. Moi je préfère mieux n'expliquer na Chiluba. Fumu. Qu'on a chuté le kwetu. Vraiment. Et belé à souffrance tout le monde boyeo. Quand tout est tout, bantu bende baf. Les loups tout décevoir. En tout cas, bantu batu hende boyeo chulombo. Les loups tout ezibitu bya mushindo. Quand on est bien bien quoi merci beaucoup. Bande konanga boyoki kolela. Mwanye tolobi na lobono na Chiluba. Ah tango na tali na leli. Mwanye tolobi ngai
mene biso la chiluba. Félix, yo makambo sali biso. Félix, yo mwana balakisa mosapi suka se azwalikama. Mikola mizali ko na kopesa bino prophétie. Pe bobimi ya chichi ndekolanga. Ya chichi abimi. Papa Tshisekedi abimi na Congo. Alobi non trop c'est trop. Oyo bozo sala eza komba na ngai te. Bande konanga eza koinda la Congo. Zala branché na kopesa bino prophétie. Lokola bino bolingaka na tutuka mukolo wana na kotuntuka po ete boyeba bisakwa nini ekoleka la Congo na date précis. Félix toteya yo tozoteya yo keye na Bujumbura ngonde belemi keye na Bujumbura parce que prophétie eza déjà na date na jour na kopesa bino yango mpe bokokanga makambo ekosalama na même mukolo pamba te papa Chicha ekotika nzamba mimonisami abimi alobi bobanga te nga nzambe naza wana nga nazaka na esengo ntango nzambe azoloba nazaka na esengo ntango litoyi ezoyoka awa nazoyebisa ndimo mvwa nzambe wani nazoyoka yo loba nga napesa bato bandeko na nga eza ya kobeba mama Marte makambo basalaka amida atambola mutakala mama Marte otambola na mboka wana me mutu olimbisa oza te po ekoma likama mai noko alobaka papa leki alobaka yako sukola me mbala oyo nazoyebisa bino eza ya mabe koleka elubele ezoya papa Tshisekedi azongi atiki maloba agangi alobi mboka eza ya koyinda siko nani akolimbisa ntango bato nyonso batomboki ntango bato nyonso bamoni makambo mabe bandeko na nga faire à Lumumba toza kokende nango progressivement on ne peut pas accepter roi belge wana ya awa sans jugement tokoti kondima te po mbongo ekobima mbongo wana efo bakongole bazwa yango tokosepela su te bakonseye na babasi ya bamakangu basalaka bavideo boye balakisaka biso bakongole ke toza banyama non insulte trop c'est trop depuis Félix aya na pouvoir balaki bango nini bandeko na nga na okoma na suka balobi ete ntango bakoindustrialize bakosala makambo na bango soki Félix apesi bango bato bakodirige eza tribu ya baluba baboyi yango Félix baloba balobi lokutana yo bazosupporta yango te alembi bilaka bakanisaki okosala malamu bakanisaki kozalaki président or epala bango bimi soni donc bango na yo baza lisusu te mais loko tokosenga baya na peuple po oyo moto otambwisa makambo eza nzambe ke bandeko na nga kobongisa arche de l'alliance te tika yango ekende ndenge ekeyana mpo nzambe ayebi yo yaka biso totelema tobunda ezwi yango na bandeko na nga tokokende bisiko toanalizaka toloba natikela bilota mais awa nayaki kotombola mopanga po tobamba po toyebisa bino bosolo attention l'air est grave pamba te nzambe ya Congo atelemi na lumière bana ya mvuluzi bazali bana mvuluzi baza ndeko na nga bana mvuluzi baza tanga mundele nini azoloba ebongo kabuya ngana bino tokeye na biso. Je voudrais vous lire un extrait. À Kinshasa, le prisonnier était transféré à la prison de Kintambo, puis ensuite à Lutendele, au bord du fleuve Congo. Et là, les autorités coloniales vont mettre Papa Simon Kimbangu dans un fût contenant des produits asphyxiants. Le fût est soudé et jeté dans le fleuve, mais quelques instants après, Papa Simon Kimbangu sortira miraculeusement sain et sauf. On va alors le fusiller sur le champ, mais hélas pour les tirailleurs, Papa Simon Kimbangu ne mourra pas et va continuer à avancer comme si de rien n'était. On va alors l'attacher à l'aide d'une chaîne contre une grosse pierre et le jeter dans le fleuve. Papa Simon Kimbangu réapparaîtra et marchera tranquillement sur les eaux du fleuve pour revenir se livrer à ses tortionnaires. Toutes les tentatives d'assassinat du prisonnier échouèrent. Alors, un autre extrait. À l'annonce de la mort de Papa Simon Kimbangu, les autorités coloniales étaient très joyeuses. Et le même samedi 13 octobre 1951, un dîner fut organisé à l'hôtel Regina de Kinshasa. En plein dîner, Papa Simon Kimbangu réapparaît physiquement en leur présence. C'était la vraie panique, la grande débandade. Chacun prenait ses jambes à son cou. Il y eut des fractures et des blessures au cours des fuites tout azimut. Le seul Congolais témoin présent de cette soirée fut par la suite envoyé en Belgique avec toute sa famille pour garder secrète cette nouvelle très troublante. Le témoin divulgua néanmoins le secret au premier fils de Papa Simon Kimbangu.
Comment aurions-nous jugé cet homme à leur place? Merci na Kabouya l'homme puissant, on ne change pas l'équipe qui gagne. Merci na Judeka, adorateur Misapi électrique. Merci na Pape Joy, directeur recherche stratégique. Et pourquoi pas Sango Bokonzi, pareil Bemiso Bangay. Merci na Bapuramento Angola, no bondi, abotar de bono itena RSU, Ezo Komelabino. Mamour d'Angola, no Mokite, no Florence, Yamatondomido. Et à toi, Junolo, sois mon ami de tous les temps. Là où tu es, que Dieu vous bénisse. Merci encore une fois na équipe pour la thé, bon, les États-Unis d'Amérique. Merci na manananga les États-Unis d'Amérique la kunjana nanga. Merci na yanga mokonzi na Angleterre. Merci na yo Judeka le number 1 et au second de la presse congolaise de la France. Merci la maman Célestine, bon rétablissement, que Dieu vous bénisse. Ba maman ya moto mojali, moto mozimamite. Encore une fois bala mvuluzi ingeta li passa nanga ino ya CNT live. Ba maman ya Suisse na tomboli maputa pe na zingi bino bozala bobela ko telema na ngwi po pamba te mikolo mizali koya bino nyonso bokoya kotonga lekolo na bino wana moni boko mama joli bokila lokondo femme pekato wana na moni lisusu mama dolo la femme de fer moi sioyo ana ba potentialité wana zomona mama nanga donc vous êtes tellement nombreux émission bakoma ebisanga ke la kata po ezui ezala kasoki ezabongo to sulisi mais ba mama nanga ya Suisse ngala tomboli bino longonya na bino pe longonya na papa poète ba papa baza 63% oyo ba consomaka océan de la presse congolaise ba maman bozaka 33%. Ba maman en France botele mabo défier ba papa moto mozimamite assalamu alaikum na ba musulman nanga mama Jawa bon rétablissement na moni bongo oyanga nzambalola yo na batela yo la France à plus 33 na bombo makasi poko mona yo betala ka jalousie za komona ba arracher vraiment bino nyoso bozo benga pour la tantine bo benga biso la lombango pamba tete okozela bino mais ana ndeko wana comme na lobaki yebisa ndeko na aya parce que tokoyi ko sala ka ba va et vieta ko tapusa muninga o azala pasi on veut to kita une fois to pesa tantine biloko la ye alors tozo zela bilo moi patience toza ko obligé biloté mais quand tu promets il faut réaliser yango nde sala ka mutu azala grand soko zala ngote d'accord mais quand tu promets il faut réaliser lokola batu oyo bazala ka l'océan de la presse congolaise nayebi ke bobenga ke belé nayebi ke temps ezali mais opération Jeanne d'Arc ba la South Africa boza tellement nombreux les États-Unis d'Amérique na Suisse na Turquie na Irlande na Genève boza ebele voilà na kela lombango la papa langa G3 na Australie vraiment na ndekolanga nzambe abomba bino tobunda pona mabela Congo biso nyonso pétition ya Lumumba to signé yango to boya bakambo roi linga ya kosala na nkuku eza yango nde kolakisa ke toza balash soki balongi likambango mais soki to telemeli yango baleki na jugement makambo bien salami wana na biso la bino tokotomba malesu davantage namoni bolandi mondela kotanga mvuluzi nalo balabelo nini